Abonnez-vous massivement Mabia Star TV. Ya biso ya sika yango eye. Bomona ba star tout bolingaka. Nga mono naza. Ba fan na ngai, ba bolingaka nga, ba bolingaka ya bouille. En tout cas, bo s'abonner. Bo s'abonner massivement na Mabia Star TV. Yango wana ya bino. Ih, nakoka sentiment. Nga so na yo bakalika mwa emotion na peta peta. Eh, balobi bongo bo s'abonner, bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akosabone te akorate. Mpo na nini akorate? Okorate mpo okotala bateatre te, okotala bagagi te, okotala baémission te. Yango tolobi bosabone massivement na Mabia Star TV. Soki obosani okanisi ka biya ngai nalingi ya poni ekomi kopesa nga pasi ya liwa. Biso nyonso tosabone na chaîne moko Mabia Star TV etalama mona te bato bandima Christophe Songo andima Tati Ilenda andima Angel Loué andima Mabia Star TV chaîne qui donne la chaîne plus suivie Mabia Star TV chaîne qui donne la chaîne plus suivie. Le grand collaborateur Christophe Songo na kati ya Mabia Star TV Leve Kiko Kikonda Mbuta Papa Social Tadi Ilenda Angèle Loué la mignonne biso nyonso tosabone na chaîne moko Mabia Star TV etalema mona te bato bandima Mabia Star TV nzamba bamedia olingaka bagag banews bapib na bateatre s'abonner. Voilà, bienvenue comme ça dans votre chaîne Mabia Star Télévision et surtout dans cette émission Angola qui est aujourd'hui présentée par moi, Dani Tshimanga. Je dirais un grand merci comme ça à Mami, Maman Mabia, Koleloko depuis Londres. Wana, comme les actualités nous obligent, balobi lelo tokoti sur na palais ya quartier latino, tosolola na l'un de fils ya Koffi Olomide, qui ne cesse pas de chanter encore, de faire promouvoir son orchestre oyo ezali quartier latino. Toza na Yannick Dindo oyo tokozala na ye mpona tosolola na ye quartier latino, à qui je dis déjà bonjour Yannick. Tshimanga, soldat, toujours on est ensemble. Toujours. Tchatcho na tchatcho na Tchatcho na tchatcho, eh. Lamine Laman, Lambalia. Tokoya na biso te. Atolambi soso ya bouillon. Atolambi Jésus batia mwamba. Lamba ngo. Lia yo moko. Tokoya te. Eh, tokoya te. Boni na basango na yo, boni santé, boni quartier latino. Non, ça roule, ça, ça roule, ça se montre déjà, donc ça va. Yo, bika biso elobaka ma côté. Biso toya te, il faut ça ba grimace. Ouais, ouais. Na fi ba bambebo. Na no tia ba position te. Na da tongo mono mono ga ya tchatcho na tchatcho. Tchatcho na tchatcho. En direct naturel. La répétition, Koffi Olomide. Non. Depuis Bouti na Matanga, ça se passe comment? Sincèrement, non, on a bien à remercier bato tout ba ko assister sur na Matanga. On a remercié vraiment le bon Dieu. L'amour a pesé ba ndeko tout ba ki na biso na Matanga. Et na pesi non merci parce que moi temps ya passe ya choc. Ils ont rappelé temps mort beauté, ils ont raté esengo, ils ont raté mort beauté tout. Voilà. C'était la remontée. Mais Dieu a fait grâce et l'équipe malamu, paix à son âme, à notre frère Livre. Donc, paix à son âme. Et merci na bato tout assisté biso, hein. Ok. Et merci na Nzambe ya Quadra Korama, na pesa ke bolingo, ya kosala ce qu'il a pu faire. Vraiment. Merci. Merci beaucoup Yannick Dindo, tokendeka na ba actualité oyo Bobi Yannick Dindo akoyemba sans komela mai. Kabasele sakbeyaki na mai. Bakbeyisaki ye déjà pa bokulaka nani. Mais Koffi Olomide azalaka na problème na Ferre Gola te parce que toyebi kombwaka Kabasele. Hein, papa Hervé comme on a eu, ate papa Hervé. À tout honneur à tout seigneur avant de commencer. Je salue le boss de Bolo King, l'homme qui a du jus, a du miel. Il a trop de potentialité. En moins, il tirer, tirer, biso. Donc, il a tous les jus, il a du jus, il a du miel, il a la grande potentialité. Ok, on va tirer à biso. Et on dit tous les jours, Koffi notre jus. Ah. Tous les jours, Koffi notre lait. Ah. Tous les jours, Koffi notre miel. Oyebi place oyo omemanga wana nde tokendaka, tokendaka mabe, bato bayebi déjà tous les bato mikolo bango boyebisaka kena Yaniki Dindo azala avancé. Il faut to avancer à droite. Actualité ezosenga to avancer. Comment on peut reculer? Je te dis, mon frère, on est là. Yango moni Quadra Koraman, je le salue, mon papa. Je salue aussi la grande dame Cindy Olomide, notre B à la PCMB. Je salue tous les quartiers latins, la mon chef, la mission Mibé Volcan, là bas frère, tout. Donc on est ensemble, la famille. Maintenant, tosolola nano album ya Koffi Olomide. Tosolola ngo nanu, banzembo eza na kati. Je crois Koffi Olomide asisi te kopesa toujours batchatchemene, bakunga na ye, apesaka bango ya bien. Apparemment, on dirait bato bako regretter, on dirait promotion vraiment nde Koffi Olomide asalaka promotion album. On dirait Koffi Olomide aomosalaka, abimisi eloko, atiki yango kaka bongo. Peut-être yango moyebi esala promotion nango, on dirait bato bakoyoka yango pas tellement. Laissez les œuvres parler à ma place. Biso toza orchestre oyo te so totobimisa eloko, fo tozala pompage. Donc tobandi mbangu de Kinkole ti Maluku te, biso bongo te. Quand on dit laissez les œuvres parler à votre place, omoi na ntango bino bosala bapolémique, bokende kuna, bofingi kuna, bozwi batelefone na batoilette, bozosala ba live, biso légende ekota. Bato bakokanga batitre, bato bakokanga banzembo, bato bazwa batexte, bato bazwa matière, côté mélodie, côté rumba, côté parole, tu vois. Donc ntango yo olobaki ebongo mwa alobi banzembo na biso komi lokola bamoni baspiri mpe ntango banda obima basérie wana, bato banda oloba: "Ah, Koffi mpe na banzembo yango, promotion eza te." Mais soki basérie banzembo ebima, baalbum ebima, basérie baalbum ebima, baspiri mwa mpenake baalbum mosusu ela wana nzembo ya référence ya te. Mais chez quoi dans le monde banzembo ya référence eza toujours. Je dis toujours à chaque temps na bafête lelo koma okozala no Koffi te, Koffi te, mais soki fête moko boye babeti Koffi Olomide te, apparemment soki balomela bière neti ndenge ekota te. Mais so batie kaka nabotamaki mokolo nakutanaki na yo, okapena moto elaki ameli ya casier, même so ameli kaka bouteille moko, babenga yango. Eza 11, peut-être 11 na likolo ya Koffi Olomide. Merci, nalinga obwaka mayebo. Avancer, papa, alinga kokende bato tuta bango. Ozo comprendre ke biso toza te, totyaka kaka mate. Nzembe atona na masala mwabi nga nde nasala, nga nde nasala kala mingi te. Oyoka bato bakokoma wa nga nde nasala, yasala mélodie, yasala. Wana musicien nini atiaka? Bamisia Kongo basala mpe fierté ya drapeau na biso. Ntango oloba bongo, olinga on dirait ozongisa nga na ba ya koréfléchir mwa mosika. On dirait nayebi nani? Fally Ipupa azalaka soki oyemba. Tika yaya vanda, yaya bato bamosala baprière. Olobi? Tika yaya vanda. Bakomosala ye baprière. Yaya komi référence ya prière ya kozwa na vie. C'est vrai. Ben oui, tika ya vanda, nga nazolobaka musique. Référence ya prière na ndenge nini ya kozwa na vie? Boyebi te, bato mosusu nde tosambela Nzambe sunganga mwana yo. Bato mosusu mpe basala Nzambe pasteur nani oyo, pasteur Luison, mpona sala bapublicité bapasteur te. Nzambe pasteur Luison, salelanga bikamwa. Bato mosusu basambelaka mpe bongo. Voilà. Bato mosusu basala, bato mosusu basalaka mpe: "Ah, Nzambe ya mama ya biso, salelanga bikamwa. Ah, Nzambe ya papa ya biso." Mais bato mosusu mpe bangosala prière ya Nzambe ya yaya. Ah bon? Mpona travelling. Ok, mpona travelling. Travelling mafinga échange. Arefese deya bato ebele bazoyi ba 5 ans 5 ya mafinga, basu babebisi songa mpe naye na mafinga ya mosu na ozwa te, ebotela ngai yombo te. Nga sikoyo nasali prière. Ok. Tika yaya vaa na ye. Biso tolobaka miziki ya Congo ekomi na ti okoma ngai nasala yo na miziki osala nini? Ah, nasala. Oyebi, navandi lobi quelque part, on dirait Kofi Olomide nakomoloba akoma déjà livre moko oyo mosusu lelo bajeune ebele bakomosalela. Pourquoi nalobi na bongo? Navandi place mo, musique ya Kofi ezobeta, ezalaki concert moko abetaka quelque part. Nayoki azoloba mo oyo: "Chéri, oloba koliaka mbila te, nasa nzete ya mbila te, koluka nini?" Lelo eloko wana eza na ndeko moko mpe ya DJ parla na kotisi yo mamo na concert ya ndeko na oyo Héritier Watanabe ya lelo, amema ye ndeko moko ya DJ na poto ope aosala succès makasi na mo wana. Chéri alobaka liaka mbila te, nasa nzete ya mbila te, koluka nini? Mais Kofi Olomide aloba ngo avant. Bon, makambo maloba wana, omoni Quadra na oloba makambo to te yasalaka ndai. Est ce que omoni Quadra ye oloba te mwana wana s'inspire na nga po lelo ekomi? Mais bato ebele biso ezalaki bango bandele. Lelo okoma moto moko akima na poto. Ye akima na poto te mpo asala santane kwa mokanda. Ye akima na poto mpo asalaka recherche ya banzembo ya kala oyo yaya banda oyemba, aolandama maloba maloba ngo napesaki yango. Nga mpe na mpe toboyi na biso oyo akoma oyo nzete mbila wana, oka moto moko abima kuna oyo nga napesaka yango. Mais bien moko soki nde azalaka bien, parce que soki motu déjà ose référé na eloko oyo abimisa, ecréer ki osalela yango inspiration neti frère na biso DJ Momboshi, c'est bon. Jour mpe abimaka prison, namoni kakangaka mpe photo na papa na biso Quadra. Baza bana, soki azwi eloko ya papa na ye, eza normal, eservir ye mpe esali ye. Lelo omoni ke bate ya bapapa banda opesa bakofi Olomide, yango ozosala mpe bajeune. Ozo comprendre par rapport à nzembo na abimisaki oyo ayembaki mwa bainsanité na oyo moke, bato basepeli na oyo. Voilà. Po ayembi yango mpena na informe, parce que azwi langage moko Quadra ama na loba na nzembo tala wana. Kutu ye sera naza nana ba nayebi te ya sera wana, nzembo wana. Ba 18 à 17. Sera nzembo wana ebima bino Mombocha 18 ans. Peut-être to supposer. Sera biso abeta bine. Ah bon? Sera biso abeta bine, so abeta bine. Concert Héritier Watanabe lelo, Yannick Dinde, étant que oza musicien, okopesa ye combien par rapport ya concert ya lelo? Parce que ezosala mpe base déjà na ndenge osala. Ye nayebi deyaka moto na tembe nani, eloko apesa ye te moto na tembe. Déjà Nzambe asali grâce, azobunda, azobundela kaka mpona drapeau Congo ti. Moi, je suis un Congolais. Quand on est en train de faire de mieux pour notre drapeau, je serai là seulement pour jeter des fleurs. Et puis bakomi classé deuxième par rapport ya yaya, ndenge oloba yaya oyo nayebi obanda obenga Efanjo. Yaya, bato baosala prière. Bon, Efanjo qui est Fally Ipupa, icône mpe ya musique, par rapport ya kopesa bato bavisa, Héritier Watanabe mpe bakomi classé comme deuxième personne par rapport ya kopesa bavisa mpena, apesi mpena bavisa na ndenge ajeta bino basi. Ntango otuni nga déjà, moi te nabwaki bafleur, bwaki bafleur parce que eza honneur ya République démocratique du Congo. Sikoyo kobanga ezali, est ce que vraiment na concert ya Quadra na ndenge bakuna bavisa mpe ebima bongo? Biso toa Kofi Olomide ti, biso toa Kofi Olomide. Le bon Dieu connaît ce qu'il est en train de faire, il est en train de préparer. Par la grâce de Dieu, ça va bien se passer. Et bah, bon, c'était là. Ce que moi je peux dire, biso boye na biso sa campagne, po campagne na biso Nzambe moto asalelaka biso. Donc retenez kaka ke hippodrome, par la grâce de Dieu, bosepela. Déjà balatiniste, bakofifini, badiva bana besoin mpena. Ya latino oyo. Latino oyo ya Kinshasa. Mais déjà un concert net na stade le roi hippodrome, 100 000 places, Satan Drego papa, on a LC 100 000. Ok. 100 000, hein? 100 000 quoi? 100 000, hein? 100 000. 100 000 à 40 000 eleki. 100 000 déjà, yo moko oloba 100 000 na 40 000, tokompara onde. Quadra quadra, boboma bato mituwa 100 000. Siko 100 000 wana, place olakisa bino bakofifi baku plus de 100 000. Siko omona na bato batikala na babillet. Siko to bato batikala na babillet, place omoni ke bakofifi baquadra mokela biso susu 2 millions de 15 000 place moko bobeta lisusu po spectacle na chante oyokaki kuna. Quadra na age ozopesa biso kaka boye. Non, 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 quadra kotika nao te. Moto baboso to quadra alobaki te oyo eza album na nga. Sikobi bakofinga fashaki ye. Ah te, quadra, pardon, so otiki biso boye, pardon. Nga akola na nga, akola na bafuta jalo, nga nakola na banzembo na bamawa na bavoix na yo wana, bainspiration, écriture na wana, nga nakola na. Peut-être eza te mpo ndenge alingi afaire avancer na mamasi mamasi abima. Nga nakola na ye baécriture na wana. Sikoyo lelo oyo quadra concert oyo obeti, okabolinga nzoto oyo bayeya suka. Non, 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 voilà, place na oyebi soki omona bakofifi eya na bakofifi mosusu bakoma ba Bato akotengama. Mo neti jour wana omona apelaki tout le monde azonga normal te. Nga partir de jour bolimbisa nga, nakosana na musique ya nazongi nazongi. Papa abetaki concert na hippodrome, hippodrome refoulé. E pardon, nazongi kutu nayoki su salle moko papa abimisa oyo hippodrome ekoti bato ya na monoko. Ntango papa oyo asu na salle mosusu 15 000 place, namona oye na bamusicien quartier latin oyo ya poto, bango peut-être travail Kofi Olomide aopesa aopesa bango moke. Kutu il faut informer Blana Mosaka tellement timbeli ya kokee na ye te nde yango apasse chemin. Si c'est fait que ndenge olobela hippodrome, olobela concert wana ya mingi ndimbo akete. Omoni, natali. Yango nga mpe nakomotala. Bon, gabote konene alobi Christian Sukula Makanda azalaka na États-Unis, alobi obeta to par rapport ya concert ya Kofi Olomide ya hippodrome. Moninga na okutu Blana atimbeli yango, akimi na ye déjà po ayebi mingi ezala bato ya poto. Jour wana nakotaka quartier latin, nakutaka concert moko ya poto te eza na programme ya okobeta. Donc nakotaka mpona baconcert ya poto te. Jour wana nakotaka quartier latin, nakutaka teke batie maquette moko boye awa, baotongela bamusicien ndako. Soki okoti, batongeli ndako te. Nakotaka mpona cope ya boulot, cope ya boulot na ngai yango ya boulot mbili. So quand je dis par la grâce de Dieu, parce que nous tous là tosengaka kaka Nzambe. Elelo oyo hippodrome eza lokola basale, ntango naloba hippodrome eza lokola basale comme nyonso te, bato baobetabeta, eza stade. Stade wana, jour wana, oui, on est de cœur avec notre bafrère na biso bazalaka na poto fashion. Voilà, oui, po jour wana eza fête. Bana papa bazalaka na kini na bana papa bazalaka na poto, basala fête na hippodrome. So où est le mal? Est ce que tokomona mpe bafigure ya bavie ya bao bazala mpenza na quartier? Oyo akomonaki kozala na amour akoya, ou bien oyo papa mpe akomonaki fo nabenga ye, bakozala ti. Mais il faut s'attendre que bana papa bazalaka na kini, quartier latin international, tokaka na kini, bomona biso kuna. Si c'était que Lola Mwana na terrain amati, est ce que Yannick Bino bapesa ye mpe place oyo? Mais Lola Mwana aye ke place bato kutu quadra olinga sikoyo batele ezalaka Lola ye. Olobi? Batele ya yo, oyeba yango te. Yemi. Mais place wana sikoyo po msu quadra 60 public esenga. Batele yo mona na yo boye batere. Batele ko yaya na leki toyebi deyake yaya ayembaka danger na chanteur, mwana mpe aza wana aka na voix wana aza excellent. Faut toyoka bango na papa na bango baopanza. Soki ozala batele ezala obanga te. Battle eza na baniveau tout. Okobanga te, okobanga te. Obanga nde nga na mwana nkoi, ye mpe mwana nkoi, biso tu bana papa bo moko, mama bo moko. Abotama epa Quadrat, abotama epa Dido, nga abotama epa Dido, abotama epa Quadrat, nga mpe abotama epa Quadrat, mwana Quadrat. Naza na maternité oyo ya bandeki kolala. Omoni chambre oyo vana olala, bamodifie yango. Quadra élargissa bachambre, alongola bambeto wana kala tozali mwa mikuse, change Ezalaki? Mikuse. Sikoyo bino, yo loko oza wana, il faut Tala, mobali mwa molai ti obufe azalaki mikuse ti ve mbeta ve nanga lola. Olobi? Mbeta ve lola. Ve azalaki? Ve azalaki mokuse. Va élargir ça, changer, va modifier palais, mais palais onga bango bakola, mais papa modifier palais quartier na te. Bayannick baye va bamere kobina danger te. Yannick mwa ya bina danger, ayembaka danger, ozomona. Afonsi papa. Toza wana. Soki va ye esa mpe kaka bien, aza mwana Quadra Koraman na États-Unis, bamona ye te en Quadra akendaki asala tourné na papa na ye. Donc compte ya bafanatique ya Quartier Latin, nous on fait pas pompage kaka mpona hippodrome. Nous, on est là pour le boulot. Soki mosala ezwi nga, nakende na okende na se mpe mosala na nga, nazongi mpo nga avandaka, mpo nga alaki comprendre malgré bapasi na bisengo. Nde olobi bato mosusu baokima, nga na kaka na Quartier Latin. Mpe so baolobaki oyo Quartier la to kapi ebimaka te, nga na kaka na Quartier Latin. Mpe so otali nga, naobandela lich te, naobandela basket. Voilà, so otali santé na couleur. Wana mpenza félicitation. So otali santé na couleur, so otali santé na couleur, omona te présence. Okemba te. So otali, olobaki tu as vu pas bien. Donc olakisa parce que baloba nini? Quand vous voyez un grand homme, derrière lui il y a une grande dame. Quand vous voyez, vous me voyez derrière moi, carrément vous voyez mon orchestre. On a réflecté orchestre na nga. So nabimi salité na TV, carrément babi bisa quartier te, makaya salité, baloba totani ya salité. Mais quand je reflète très proprement, carrément félicitations ezokende epa patron na ngai. Ah, misa kofera propre, alobaka bien, aka sage, omona éloge place ekendaka. Voilà. Mais soki oso nasalema mabe, ah, misa Kofi anaka sali te, tani nafingisi papa na ngai, nafingisi quartier na te. Tu vois? Donc quelquefois nous, on n'est pas là na quartier te ka mpona bavoyage. Voyage, oui, eyaka ya accompagnaka mosala na biso, mais toza na kosala mosala na biso. Soki eye akei yango na biso, jour nayaka teste na Quartier na te, nayaka te mpo bayebisi nga tona concert ya poto, toluka bamusicien. Bon, yo mpe oye, nga mpe naye mpona concert ya poto te, nayaka mpona mosala. Donc mosala na nga moto esalaka. Non, Yannick, bon voyage oyo nde tookende boye, tookende na nake mpe nasali mosala, nasali, nazongi. Par rapport ndenge olobi mosala, ozongi, baancien ya Quartier na te oyo mpenza bayebani wana na bino mpe baoyo boza sikoyo, est ce que naloba lokwa Yannick Bimba, ozalaka mpe na bacontact na bango, bozwaka mpe temps ya kosolola na bango, peut-être bapesa mpe mwa baconseil? Par topesa exemple lokwa baGibson, banani, équipe oyo kaka oyo bafali bazalaki wana, balola mwana, banani, banani, bapesi yo conseil par rapport ya Quartier la Terre? Ya kobenga quand même par rapport bino boremplaça bango. Te, nabengaka te motu moko te, nabengaka ve nanga lola, moto apesanga baconseil na ve nanga buro mpela jeko nabosani totosola na excellence. Yango omoni na osolola no. Apesanga, commentaki na TikTok na nga, apesanga bafélicitation, asanga courage. Baconseil peut-être mpona Quartier la te, ndenge nini ya Conseil nde apesanga, ayebi dayake papa akumbelaka bana malamu. Asanga courage, ce que tu fais là, donc c'est très bien, les émissions, tu te bats pour ton orchestre, c'est ça, tu es toujours actif, c'est ça, courage. Dieu soit avec toi. Ok, nazonga no par rapport ya battle. So battle wana esalami jour wana, de toi-même, so il faut otala bato baolanda biso, oloba te moto akoki ogagner. Donc osali saka lokwa concert ebetama, battle esalami, mpo na yo, entre yo na Lola Mwana, na akoki ogagner? Battle sikoyo bato bayebaka te battle. Battle ezalaka Tozwa kaka ke battle esalamaki déjà, concert eleki. Sikoyo tozosala émission après concert. Après concert. Sikoyo battle esalamaki. Ah, wana tozela sikoyo jour yango. Te, nabi tokende na imagination. Tobeti déjà. Bobeti déjà. Napesi mpe répétition ya réponse ya imagination. Nani moko gade? Na inenga imagination. Imagination. Otaka napesi mpe na alola te wana opesi na imagination. Yo lobi déjà. Otuni question ya imagination, kape napesi. Yo lobi déjà, olobi déjà battle, bato baomona yango, mais sikoyo kote koganye, koko opesa. Na imagination napesi mpe va gagner na battle. Wana ezaka respecte etake kulutu. Na ndenge ya imagination sikoyo. So sikoyo batiaki yo peut-être na Gypse. Ko nga na su trop si nga trop si chaque jour mpona travailler bango. Sikoyo akolala mpe atravaille kadi anga na da grand chanteur bayeba moi place bape bazala trop si. Parce que nga sikoyo baloba, quand il y a un champion, faut faire attention, il y a un petit champion qui se prépare en course. Po bango bala bachampion basala yango, bakosala, mais ya nini na ose prépare en course? Parce que jour yango so batieli nga bien, papa, okuta na pression. Voilà, kaka na kinda na baconcert na Afrique nde tokenda bisa pression. Sikoyo ya Europe. Bato sikoyo bayoka mpe voix yango lisusu. Bato beye bayebisanga so oyambi ayembela biso vraiment. Angoma sikoyo. Ayembesaka bien. Sikoyo ndenge olobi battle ve nanga, sikoyo olola na podium sikoyo Quadra bibo. Voilà. Ta vocal olola asalaki yani mpe asala yango bato bana la charité bien ordonnée na ve na ye asala yango. Wana mpe ayembi sikoyo. Toye neti na kata nanu kana nzembo moko boye, nzembo Quadra alingaka to yaka na bavocal oyo ayemba. Wana oluka. Naluka banzembo mpo ayembaka tota orchestre nango na prise. Oyemba. Toye nao na babu mpona mona prise ayembaka babu to na bare. Tokei nao na babu. Esko na balanda yango. Ve nanga lola siko azu nga siko na vaye na otala. Wana otala. Oyoka ye wana lola oyemba, bato babetele, agangisi, atie nelaka, bato bagangi, atiebi siko oke kota yo siko fo tia double bi po ogangisa, osotise bato opa okoya bukani na sa oganga. Nga siko bongo babusuku fe asabetaki ye mokolo vocal. Siko Yannick azwi yango. Siko talaka ngai, petit champion qui se prépare en course na ye siko. Avance, papa. Babusukingi bafungolaka motema ya moto, me pasi na ye bapesa na yo soki okoka korasime yango. Jololo matangisa cimanga ya mike nkumba na shiko ntumba ingota nzambi gigitranani solo shisota na nugato. Toza bord na ye, me nga na obakisa mafuta parce que bato baganga yango ya yo, me yo mayelo ano obakisi yango te. Ndeni eni ya bakisi yango, c'est pourquoi nango na pousse mpe. Yemana yango. Omoni place ekoma wana, fanatique wana, fanatique to akoma po ndenge obetelela mpo so abeta yango na ndenge abeta masi mpona bakisi yango, babenga yango mwa couleur. Velo po aza da danger ya oyemba nde tuka normal. Nga sikoyo nde naoluka nakota bino ti fo nasala exercice mo bocomprendre que jeune okaka musique. Pourtant bon, bayembi déjà seben lola mwana betama baprise wana banini. Wana nde balobi sikoyo problème. Wana nyonso. Wana mpe ye moko aloba wana yo gagné. Ye moko aloba ogagné. Yo mo moi sikoyo, un petit champion qui se prépare kuzo ya mabe po wana mpenza. Donc même ve moto baloba ave pasinga mpe non prise na bambala ekoti trop. Donc ebika kilo parce que nga na simplicité ya Thomson na likayabo ya kini na dendo atono akini. Tala sikoyo nde na osala makambo wana sikoyo, ogangisa ye deya bato, voilà, okweyisi sikoyo bato po bato baba non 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 non. Wa mopa oye moso sentiment mpe kote ekoki yo komokisi pe wana pekisi oyo nakotombola po aboyi public ezala mwa. Bosiko miziki nde ezalaka ezalaka elengi bongo mpo oza na Quadra Koraman, mpo nazala na ba temps de jeu oyo, ce quartier là avec Quadra Koraman, bango tu wana oyo totangi bakoma nde toseki mpo bazala na ba temps de jeu oyo baa nango lelo, ce quartier na Quadra Koraman. Yango moi nasepeli kaka mpo Quadra Koraman ayedaka biso bacongolais oyo toyebaka basala mikili te, toyebaka yango. Toza na bamusicien oyo mpe baotombola drapeau ya Congo lelo, nano aye na salle moko te ke ye moto aya nango mpe biso tokomi kobeta. Voilà, ok. Quadra Kora, yango nalobaka, marié son âge, il a du jus, il a du miel, il a la potentialité de faire des choses grandioses. Yango monaka tatata so tolai tolamuki tous les jours mafinga.com ye. Yo olobi ka mafinga.com wana, nakota mbamo na likambo Blana Mosaka lere asala ye bétise awa. Namoni osimbaki me nauti olanda mpe baémission na ye, mpo nde tosolola boye na otiango mpe na oillustre yango par rapport ya koyemba ye mo mpenza leli ndenge atala émission oyo tosala na yo, abi bayaya na biso baza na orchestre, il faut mpe quand même bandimaka baninga na misala oyo basalaki kote koyemba. Nga mpenza mutu bato bayebi nayembaka danger, bakoma koloba nayembaka fier na kati ya émission moko boye, nazwaki yango mpe déjà ndika banda olobela yo. Celui qui se sent piqué te connaît l'affaire. Est-ce que yemba mpe kaka danger? Lui-même s'est senti déjà piqué, c'est qu'il connaît l'affaire. Yaya, nga naza moto nayaka na masesa lokuta te, nga nabetaka place oyo eswaka. Donc toza wana te mpo naya kofandela komba moto, non. On avait fait parce que il avait débordé de limites. Voilà. Et nous, on était là pour les réencadrer. Voilà, par rapport ya korencadre wana, tokei ozwaki mpenza Blana, namoni ete kitisi ye lisu makasi, mais eza na fille moko boye awa asali pena video moko na baTikTok awa, makambo alobi mpona Quadra wa kutu nakomoboya kotia yango na nini, parce que Quadra aza papa ya bana et puis aza koko mpona bakoko na ye. Mais la fille, pour ne pas citer son nom, si c'est gêné nini, aza soki kofola milangi te. Et puis abela makero. Et puis namoni Kisi Nzora abeme pour dire que aza na ye moto te oyo Fally ayebi. Yaya. Akotisi Didiston na kati na Kofi olobi te, babiloko moko ya bolingo, bagenre moko ya babongo. Manike na bawangani ye te, Jackie Chan na bawangani. Manike kutu akenda na ye déjà kote. Na bawangani ye te, na bawangani ye te, bawangani Jackie Chan na bawangani ye te. Jackie Chan te. Ecanga mwasi na ye, Jackie Chan na bawangani ye te. Journaliste moko libandi boye alata na manete. Wana olingi oloba ebe na biso honorable? Te, honorable yala, honorable jeune auti oyebisa abi non, oyebisaka artiste adime kobina, asala arectifie kobina, ezoleka trop. Wana honorable Zakari to? Aza yaya moko boye kalataka baveste na bachemise na ye. Ah oui, ya libandi boye, nani? J'ai oublié encore son nom. So kombo na ye na oloba déjà image na ye, kombo na ye. Yaya wana ye mpe bawanga, naolinga 7 fois 7 fois wangani mpe. 7 fois 7 fois. Ye otangi kombo na 7 fois 7. Donc ba 7 misa. Ye aza 7 fois 7 fois. Awangana ye nde? Ke awangana nani? Awangana bato balobelaka. Awangana bato moko alobi déjà ke boyebisa artiste adimine to ya komina, ayembaka trop plus. Eza conseil, bango balingaka baconseil ya malamu te, bango balingaka conseil ya malamu te. Bango soki conseil eza malamu, bana. Alors, à propos ya la fille Pas de problème. Omoni Quadra Koraman, c'est un père de famille, aza papa ya bana ebele. Garçon le roi Yannick Ndino nde atelemi boye mpona azala bien vêtu, bomona wana couleur ya bien, parce que nafutamaka na quartier latin. Soki soki mwa mwasi moko boye oza mama, biso topesa yo respect, po biso bana Kofi bien na biso toaloka papa na biso, bokofinga biso, toyafinga yo te nde yo ofinga, tokomesana na mafinga na yo te, mais biso tokorekomande epa Nzambe. Nzambe moto apanza tour de Babylone, tour de Babylone epanzana ntango baofinga baofinga, Nzambe akoti no bulu yeke balangue ekomi embrillement. Empire du mal. Mais yango wana kala mingi te. Ezopanzana déjà. Traveling mafinga ebimaki awa, mutu to azwa visa alela na ndenge na ye, misusu abimisi miyoyo ingei vraiment nakende. Monoko ebebi, miyoyo ebimi mpo na poto, mpo azwi traveling mafinga. Nzambe apambola Fally. Mais lelo Manike abaluka yorobo. Moi, je suis le seul. Traveling mafinga lelo yaya bakopanzana moko moko. Biso tozala na tante toya kofingaka mpe bango te, oyo baka question réponse yaloka nde baloba: on répond un imbécile par le silence. Yo soki une imbécilité, nous, nous on peut pas faire l'imbécilité comme vous. Nous, on est là sagement, on te regarde, on te dit: le bon Dieu qui t'a créé, qui te bénisse, parce que le gars que tu es en train d'insulter, c'est un père de famille, un mosusu oza responsable to mosusu ya studio ofutelaka na poto, mais ye aza responsable ya bamapangu ebele ya bokima ebele, ya bavilla, ya bana bana bapoto, ya bagrand garçon oyo baka na bakini na bapoto, afutaka bango. Mais yo ntango mosusu deux personnes moko ya vie na yo basala mosala, obaya bango lemba, okoka te susa moto trakisa. Mais le gars qui vous insulte, c'est un père de famille. Aliesaka bango, apesaka bango. Pe ntango apesaka, apesa yango par amour. Et puis alobaka te. Alobaka te, ayaka na TV te. Bapecho wana afuta ye bango, botala napesaki elamba. Boya na caméra, tala lelo naofuta bapecho, lelo so nafuta bapecho te, oye napesaki oyo pecho wana bongo nafinga, napesaki bamituka te, asala yango te. Et quand asala yango te, bini azonga epa papa akela ye, akela bino, parce que papa wana ntango aotala: ah, mais yo baofinga oyo boye, ozozongisa te. Voilà, parce que papa wana siko place atelemaka na kanda mo, ntango atelema na kanda, atindi bino kaka mopepe, ekuti bino lisusu, bino bato ya ba 4 fois 4, mopepe ebeti. Ah bon? Ebeti. Kanga Dubai. Po Nzambe na kanda nyonso anga frappe akuto na lisumu te, so akuti na lisumu esangani na kanda wana ya kanda ya frappe mabe yango. Moni sikoyo biso, merci na fi ndenge ozofinga nokomba Kofi, mais sache que tona justice moko oyo eleki bajustice tout. Ezaka Nzambe. Eyaka Nzambe, yaka juste de juste. Mais yebaka ke kolaka kolamuka mpe abitizi te. Moto ofinga Satana te, moto akela ye, Nzambe moto akela ye. Même ye mo Satana, Nzambe moto akela ye. Sikoyo yo moto ofinga, ozongisika epa grand pote Nzambe atalaka na yo. Mpe pas venir mpo tofula molangi mpo bakero ebima nga na osimbi te. Yannick Dindo azalaka mpe asala passage moko na Wenge Musica Maison Mère. Lelo Werrason akomi vraiment mpe papa mpona bana nyonso baleki mpa na ye. Il kaka moto areconnaître lelo Werrason ake kosoutenir Héritier Watanabe na concert na ye ya Paris, place aza kobeta, akóma ye déjà lobi. Pour Yannick Dindo, qu'est-ce que tu peux parler na présence ya Werrason oyo mpe azalaka ex patron na yo, kokende kosoutenir mwana na ye Héritier Watanabe? Yannick Dindo, Yannick Dindo, bandeko, Yannick Vienchoni, Yannick, bon, toleki wana, kasi tosoba makambo mosusu. Yannick Dindo, Kofi Olomide lelo aza koprépare lisusu nini po apesa ba Epongi mo ezwai fatigue te, mosala yaka mpasi na biso kala. Vincione, Yannick. Dani. Tu t'es réveillé. Nalalaki pongi fatigue te. Parce que je parlais de Werrason. Ah. Asola biso quartier la te tosola mamba bato te. Nasola mamba bato te. Nasola mamba Koffi Olomide ya quartier la te. Mamba bato na bona nga po bango basilika silika pamba. Aboyi tali biso te. Lamine Laman Lambalia. Olobi Lamine Laman Lambalia. Tokomi na biso mbamo na suka parce que eloko ah, wana sikoyo nakopesa sikoyo Ladi Kiala, grand prêtre Ladi Kiala, Chantal de Paris, napesi Sylvie Mode, la grande dame Sylvie Mode, napesi mbote, napesi ya Willy Pensien mbote, ve na ngai Mama Lili Makaya, mokonzi ya Château Rouge, napesi mbote. Ya Willy Moucheni, joyeux anniversaire à toi, mon grand frère. Joyeux anniversaire. Ya Willy Moucheni. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Willy Moucheni, Koda Bokaye. Joyeux anniversaire. Que du bonheur à mon grand frère Willy Michel. Bayemba na ba joyeux anniversaire boye te. Mbotama elamu ve na ngai Willy Michel. Ve atikala na code oyo bato babunda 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 bavandisa yango te, bavandisa code. Préfixe plus 243 ya Willy Michel. Na profite mpe napesa numéro na nga 81 58 86 459. Donc soki ka préfixe na biso ya Willy Michel plus 243 81 58 86 459 Yannick Big, direct en direct naturel. Namoni Chantal de Paris. Chantal de Paris. Hey, hier ozanga te. Na vanda pe na boye. Namona pe na ke code ekota. Nzambe apambola Chantal de Paris. Biso nyonso tosabone na chaîne moko Mabia Star TV etalama mona te bato bandima Christophe Songo andima Tadi Lenda andima Angel Loué andima Mabia Star TV chaîne qui donne la chaîne plus suivie. Mabia Star TV chaîne qui donne la chaîne plus suivie. Les grands collaborateurs Christophe Songo na kati ya Mabia Star TV, L'évêque Kiko Kikonda Mbuta, papa social Tadi Ilenda, Angèle Loué, la mignonne. Biso nyonso tosabone na chaîne moko Mabia Star TV etalema mbunda te bato bandima Mabia Star TV Nzamba ba media olingaka bagag bamis bapib na bateatre s'abonner.